Bon kapash nalingaki naya te kapash nalingaki naya te mais tango nayoki kaka oyo yo olobi nazo tia yango awa po oyeba soki olobi nini mbala moko namoni o touche na mama youtube icone Carine Mokonzi ah oui Nazotia kobanga te. Nakendeki pa na yo natala soki okopesa reponse na Noela mais lokola ozobanga ye ovandi nie. Nalandi natala boye pamba alors ntango natali oyambi Maitre Ninja nalobi nakoki korate yango te mpo nalingaka kotala ba emission ya maitre ninja mpo na kati ya Congo ntango ozotangela nga maitre en tout cas natalaka maitre ninja. Mbote ba papa ba mama bandeko, mbote ba rando na ba randonnette, mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba sainte Anuarite, sainte Therèse, sainte Ingrid Kabongo. Bon Kapash yoka makambo olobi yo moko. Ah, ba mosusu bakoki kotanga yango te puissance. Grande puissance. Grande puissance. Le roi d'Indika. Isuka. Nde lipa salite ya kanda. Nde batanga bakombo ya bato bien ba mosusu bakoki kotanga bakombo ya tizali. Ah, ba mosusu bakoki kotanga yango te puissance. Grande puissance. Nde batanga bakombo ya bato bien ba mosusu bakoki kotanga bakombo ya tizali. Ah, ba mosusu bakoki kotanga yango te puissance. Grande puissance. Grande puissance. Le roi d'Indika. Isuka. Nde lipa nde batanga bakombo ya bato bien ba mosusu bakoki kotanga bakombo ya tizali. Ah, ba mosusu bakoki kotanga yango te puissance. Grande puissance. Grande puissance. Le roi d'Indika. Isuka. Nde lipa salite ya kanda. Nde batanga bakombo ya bato bien ba mosusu bakoki kotanga bakombo ya tizali. Ah, ba mosusu bakoki kotanga yango te puissance. Grande puissance. Grande puissance. Le roi d'Indika. Isuka. Nde lipa salite ya kanda. Aza bien. Pasa nani te wana? Te naoloba nani? Ye te. Naoloba nani? John. John a bien. John mpenza priaka. Parce que maloba maloba aza na wana eza Bible. Parce que moi biso tozwani na Bible. Ah. Alors Kapash, tanga komba la baronne. Tanga komba Carine Mokonzi la baronne tondima yo. Yo tanga bakombo nyonso, otangaka te. Otangaka te. Bon, otangaka ya bato olingi otanga. Tanga Carine Mokonzi la baronne. Tanga yango soki okoka. Okokaka te. Obetaka bandika okokaka te. Soki kutu Tania Mabedi atangi bakombo tout na pete alobeli bango mpe oyo esengeli elobela ya mabe na ya malamu. Mais tango ekomi kombo ya Carine Mokonzi alobi nini? Ndeko na biso ya journaliste il fallait aloba kaka ndeko na biso ya icone mais alobi journaliste bon natiaki ye au moins 2 sur 10 na ye kote wana alobaki kaka bien yo tanga kombo ya la baronne bino tu boza bekelamu na ye cree par Carine Mokonzi marque depose ba deposa bino na YouTube nga mpum oloba o répondre pe maître ninja ke oui yo tanga ba kombo tout bango nde batangaka yo te puissance puissance oza nango mais puissance ya la baronne faut explikaka bien naza na puissance. Puissance ya Nzambe ya Carine Mokonzi la Baronne. Oyo eza rando te. Tout d'abord la Baronne azokoma mosala Nzambe. Pourquoi nakolukile rando? Bino ba oyo boza ba marque deposee na ye. Bokozala na eglise bokanisi nini? Eglise awa na poto. Yo mwana lemba alors eglise ya lemba nani akozala kuna? Mama diacre yo ata pasteur ekozala leketchou yo ozala mama diacre me tanga kombo ya Carine Mokonzi la baronne mpo na ndima yo ndika la reine de ndika omipesi mpe lo honneur wana tout okoma mokonzi ya bandika obosani oyo ya mal edikaki yo wana nga nga motu na mal edikaki yo obanda obeta bandika bien sur natindaki yo obeta yango contre la baronne ah papa robot yo po adrole eh otinda penza kapasi abeta bandika contre la baronne bien sûr oyo akomaki kolela bazobatize na la baronne ye azolela vie oyebi bana wana te oyebi bango te oyebi bango te omoni lelo okoma puissant grace ka ya bana wana omoni karine mokonzi la baronne ndenge aforma yo oniokwami oleli ezalaka bongo yokanisi nini omonaka meme na basali ya nzambe pasteur walesa avasalela likambo apriaka makasi to amati na ngomba ya mangengenge soki mpe alingi molimo etindi alali na potopoto veste na chere ebebi potopoto wana yaka mai ya salite ya mbula kaka te na masuba malali alors bongo yo la baronne azopambola yo le béni de Karine Mokonzi la baronne boza béni na likolo par Dieu na se par Karine Mokonzi et puis bawanganaka moto abenir yo te vie vie bana wana nga alobi te eza novelas novelas karine mokonzi azali acteur acteur ntango azalaka eza na bato baza na se na ye mpe bazalaka yo joue ata mwana oya kobebisaka voiture acteur okimi ata mwana gateau vie yo yebi te ngai na moto ya bongo te ngai moto ya television ngai bi eh! ici c'est mikili on s'en fout de télévision on s'en fout tosombaki badecoder awa me banda karine atumba mondi mokonzi tozwa badecoder totikala kaka na sepela tv po mpe eza toujours na chez mokonzi publicité nango mokolo kaka publicité kolongwa na chez mokonzi biso mpe tozwi sepela tv na koloba oyo tokosala te me nandimi te bakolongwa biso mpe tokotika bango te sepela tv bokontinue kosepela chez mokonzi bozali bisika ya bien Alors yo kapash hein? Yo mokonzi ya bandika kobosanaka te ngai numero 1 mpo soki olingi obosana leki na yo azali nakomeli nani Priscilla ayebi lisolo ayebi ngambo na forma yo soki olingi owangana ah mpangi no ayali nani ah, ah, na kombo elingi kokima mimi azali na paris alors donc bato bazali batemoin ndenge nakoforme yo en plus kombo na nga moto ya liboso oza kotia na, na groupe ya whatsapp soki bamifiti bakoti olongoli bango otie su mosusu moto ya liboso nga mbala moko olobi bamifiti bakoti. Wana okomovimbana. Oyebi deja Mimi la japonaise aza sima no. Liboso nga na Mimi nanu toswani. Tango toswani tolingani. Alors yo ozwi formation ya ndika, ozwi courage ya koaffronter Carine Mokonzi la Baronne. Bien sûr natiaki yo mpo batuto makofi, mais eza mabe te. Soki obundi combat okwei kao te, omoni maître Ninja ndenge aza wana, soki abundi combat na maître mosusu, so maître wana akwei nanu kao te na première round na deuxième, donc abundi kaka mpo normalement akoki kokweya kao neti maître Ninja ndenge aza wana akoki kokwesa na 7 secondes. Alors yo la baronne alinga ko ecraser yo na seconde, mais na ba technique wana la baronne atiki yo odenda obunda na ba wadol. Ba wadol balaki na force parce que balaki pa Karine, ye moto azolakisa bango ndenge kaka omoni émission bosali maître Ninja na ba équipe na ye, ata azokumisa bango mais ye nde grand maître. Ouais, ndenge Karine Mokonzi ye nde moto akopesa ba prise wana, mpo ndenge oza wana soki ozwi wadol sikoyo okobeta ye na ndenge akosakana te, ba prise ebunga akende epai ya Rita Sid. Mais tokobengisa na feti oya aya kozwa ba entraînement mosusu, pamba te la baronne azokoma mosala ya Nzambe, aza mpe na besoin wadol. Wadol ya koza moteyi enseignante. Ah, est ce que bango bakoteya te? Moto akoteya aza kaka moko ya Filora. Bon, wadol akozala kaka journaliste ya église. Jael akochange banzembo, akokoma musicienne chrétienne. De musique facile te, musique de Dieu. Bon, okapash na kanisa toyokani bien. Tanga kombo ya Karine Mokonzi la Baronne. Soki ya Noela kutu ozo kotanga te. Alobi na oyina ye, olingaki lokola motu boye. Soki batie ye na Karine Mokonzi, okopona Karine. Bon, kote kuna yo na raison. Faut pona Karine. Oponela Noela na mosala nini? Po tango okopona ye kaka, o akotuna te, o obeti ye mosinzo mbala moko. Yo okozwa yango kutu wapi? Yo akobwakelo ya ba genoux, hein? Soki ya ba genoux te, akobwakelo na mokongo. Ah, okozala sikoyo vivant. Yango wana ponano kaka. Po Noela na Karine Mokonzi, okopona kaka Karine. Ah oui. Bon, Noela alobaki mpe kaka bien. So batie yo na moto mosusu, alobaki ne kutu moto mosusu te, wana ye façon de parler. So batie yo na Karine, okoponaka Karine. Ah oui. Bongo Noela, yo kanisaka pona nani? Oh. Kende kobwakela tana matani ya mabedi moto atumboli yo. Bwakela yango na lidesu. Nga papa robo nasala nini? Nasukisi awa. Botikala malamu et ciao. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama taka ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama taka ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss.